Salut la famille, la possibilité de son botte pour balinga Maman Mazé. Maman Mazé a sa chaîne YouTube, la famille. N'hésitez pas à s'abonner, de liker et de partager surtout. Lelo, ne relaxa bino ndeni basala ka galette ya poudre. Ebele batu na Maman Mazé basala ka galette ya poudre. Ndenge nini galette ya poudre ndenge nini lelo ne relaxa bino ndeni basala ka galette ya poudre. Première chose, tout ça là, pose la farine na yo. La farine, on a farine awa. On a deux paquets ya galettes. On a deux au deuxième paquet ya farine. On a deux paquets de farine awa. Et tout ça na mungwa. O mungwa, tche mungwa na yo. Biso to yeba ba mesure te, biso to calculer na mutu ba gramme wana ba nini, biso to yebi yango te. Galette ba tiaka mungwa po mungwa epesa ka goût. Tant sisi ko tia mungwa tia miliki o miliki ya poudre. So za na nido tie nido, peu importe miliki oza na mais ezala ka ya poudre. O miliki ya poudre, na tie miliki na nga ya poudre. Na sisi ko tia miliki na nga ya poudre. Tout ça na posa ya sucre poudre, o sucre ya poudre. Na tie sucre na nga ya poudre. Nga mona zo tala ka mesure na nga ya sucre selon makadinsi na nga. Ko tia sucre belé te po sucre belé e comme sango cake e bando kanga yango. Na sisi ko tia sucre na nga na ena o eza sucre vanille. Na 2 kg faut tia 2 nini ya sucre vanille. 2 paquets, au paquet, 2 paquets. 2 paquets, 2 paquets, merci. Oyo, nazo tia 2 paquets, na tia 2 paquets à sucre vanille. 2 nini mais paquets. 2 chassés mais 2 paquets. Ils ont 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Il y a 12, na tia 2, ça fait dire 24. Parce que on te fait ça fait goût et puis ça va goût. Et puis ça va. Avant au tia beurre, au bandi qu'on mélanger d'abord. Ce que si qu'on mélanger, ndé si qu'on tia beurre. Pour la farine, pour la galette na yo ebima poussière ya poudre, ezo senga kaka beurre. Batia kango ni l'huile, ni mafuta, ni kaka beurre. Batia ka maïté, batia ka miliki pe ya maïté. Ce que tia miliki ya maïté ebimi cake. Donc, ko tia yango miliki ya maïté. O nazo sangisa ba solution nyonso na tie na kati. Siko ngai nazo tia beurre na ngai déjà na lembisaki yango déjà na tiaki yango na moto beurre ekomi liquide. Siko ngai nazo tia beurre na ngai. Ya tia na beurre chérie s'il te plaît parce que ngai na kokate. Tiens, nazo tia beurre na ngai. Na longo la montre hein pour ebebate. Oui, ezali beurre. Moni beurre, na tie vraiment beurre. Nyonso boy beurre. Alors bandi ko sangisa galette na yo. Galette batiaka mai te. Soko tiango mai obebisi galette. Soko lingi olia galette ya poudre, dépense nango ezali kaka beurre. Soko za na beurre te, okoki kotia okosala ngo pe na l'huile ou bien na manteca normal. Soko za na manteca normal te, na kisasa okoki kotia pe bona. Merci. Bolanda, tina suka okomona ndenge galette na biso ekobima kitoko makasi. Ya tia pause. Ekobima kitoko makasi, tia pause. Ah, na sisi kobeta pati ya galette na nga, eza simple comme bonjour. Ce bolingi deuxième partie, botala ndenge ni tokolia galette na biso, na tia maïté, na tie eloko te. Soki olangi na vidéo tina début te landa tina début. Voilà, pati ya galette na biso ekomi déjà prêt. Ou prête, okoki kolamba yango déjà, otina nini na yo. En tout cas, si vous avez aimé, n'hésitez pas à tapoter, à liker, à partager et ça la bien. Papa, maman maza bengi bino. Vous avez un problème de faiblesse sexuelle, éjaculation précoce. Vous avez un problème il y a ventre munene. Vous avez un problème il y a poids. Vous avez un problème de tension, diabète, hypertension, hypertendue.
Mama Maze azana ba plante naturelle oyo ezo-traité biloko ba maladie nyonso to wana. En tout cas, n'hésitez pas à contacter Mama Maze le plus vite possible. Numéro nanga na ti yango wana. Contacter, commander bati ba base naturelle. Au traité bo pikiliki ba bokunu banzoto boyo papa. Et partager vidéo, commenter, liker. Mama Maze alingi bino mingi. Bo s'abonner na chaîne na biso YouTube na biso ezali Tolobi la Santé TV. Merci beaucoup. Un gros bisou. Bye bye. Kata. Awa finition na biso to silisi galette. Omoni pati na betaki yango yo. Galette ya kopanza na penza te na bi ya kopanza na yango. Ezo panza na pena na ndenge ya mukete. Otala bino moko. Na tiamo na sani awa. Ndenge et panzane en poudre. Omoni galette. Voilà.